Mobali asala na yo. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Mama na biso ya Europe, bamama na biso ya RDC. Ya solo, tomonaki mwa pause moke pamba te Tata Molimo Santu asilaki makwa eyeba ndenge nini mosala eza kondongwana. Nde toyebi ete na lisano na biso ya lelo ya Ntintani, oyo ezalaka etumba mpenza ya bana ya mama Mwilu kuna na Europe, Canada, États-Unis, RDC, RC, Angola, nde tomoni ete montant Tata Molimo Santu asengaki Kinshasa etikali moke ekokisa yango. Ya solo, bamama na biso Europe, en tout cas toza nano na se. Papa alobi ete boyokisa ye soni te. Ya solo, bamama na biso kuna na mboka ya Europe, tolia nzete ya bololo. Angola, totelema, toza na se. Na ndimi tata paroisse moko ya RDC, mwana mama na nsa kosala monta wana. Congo Brazzaville, tolamuka. Mama Dorothée, na ndimi te bele vert moko ya mama Nancy akoki kosala monta wana. Ya solo, toyebi ete mokili eza na pasi, mokili eza na pasi. Tata Molimo Santu abeti tolo epai ya bamama na ye. Tolandi message ya Tata Molimo Santu, pamba te alobi ete misala oyo akosala, akosala yango na ya bamama. Nde na ntina wana, bamama, tokoto nde tolobaki ete tosilika, tosala mosala mpasa Kinshasa eza déterminé. Tobaye likambo wana liboso ya Tata Molimo Santu, Kinshasa ekotinga kotia motu na se te. Nde ya solo wana, toyebi ete etikali moke baatteindre yango, montant Tata Molimo Santu akataki. Nde na ntina wana, bamama na biso, tozongiseli matondi mingi. Wana tomoni ete tintine na biso elingi kobanda ou bien eza kocontinue ndenge kaka tozali kosala. Wana ezalaki koyeba makwa ya premier tour, mpe toyeba kuna na deuxième tour, pamba te toyebi ete kokende mpe liboso eza kokóma te. Kinshasa, toyebi ete bamama ya Europe mpe bazalaka makasi. Nde na ntina wana, bamama na biso, réchauffement nde tobaki, ezalaki mi-temps. Tovandaki bato na bato, bakendaki pembeni na bacoach na bango na Europe. Toyebi ete kuna tozali ete coach na biso ezali kaka mama présidente, nde coach ya mokili mobimba. Nde toyebi ete tovandaki pembeni, mwa komela mai, kotala esika nani azwaki mwa ku makasi, nde mosusu azoki kotia mwa kisi, pamba te sikoyo nde tozongi sikoyo na ring. Nde tozomona ete babérets verts balembaka te, bango wana bavandi. Toyebi ete na Nkamba Yelusalemi mwa malili ezalaka, me tomoni bango baza wana toujours déterminé. Ya solo, bamama na biso wana, tomoni lisusu na bangonga oyo ezali koya.